Timba batimbela yo. Sogo timbite. Ba otimbela yo te. Buleka yo timba. Ba batimbela yo siko. Na ba grand timbe. Je veux dire, Timba batimbela yo. Je sera aboyer mon cher ami. Donc tolingana biso ba congolais. Hein? Yo to vivre makambo ebele na bamboko na biso tolingana. Et loko mona mundibu batambo na congolais, congolais a avancé. Mundibu batambo na mundele, congolais a avancé. Mais ceux congolais ba sangali ba mbele na congolais ba zo avancer. Timba batimbela yo to website bino kaka idéologie en ya bongo. Sandome koti na église. Pasteur a meli Bible pour ba mona tracé parce que trace en ya ibenza na ngombi a danser. To tiki bino. Mais suite à ma solo, penza ya Timba batimbela yo, Mangembo TV, Bolandango penza. Directeur à ma solo, penza Joseph Pouloulou, yende mutafande l'engombia ma solo. Mangembo TV, mutabo sanate, souka ma solo angoana, Timba batimbela yo. Check, check, ciao, ciao, bye bye, Timba.